Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Sibo bosa na biso oyo asali ke ngai namonana na bandako na bino. Napesi mbote na balandi na biso nyonso bisika nyonso, baoyo bazalaka na Londres, baoyo bazalaka na Belgique, baoyo baza bisika nyonso bakomelaka biso na baoyo bakomelaka biso te, bango nyonso napesi bino mbote vraiment mpo nazokota na bandako na bino. Lelo tokutani bongo na sujet na biso ya mokolo ya lelo, ezali ya basi oyo bazalaka na secret te na mibali oyo bazalaka na secret te. En tout cas lisolo oyo eye pamba te, eza na tina oyo tomemelaki yango. Tozosenga mingi mingi mikolo nyonso ke foyer nyonso ezala mingi mingi na secret. Na lisolo oyo ya secret oyo nayebi ke ekosepelisa ebele. Ezalaki na balandi na biso bakomeli biso na lisolo oyo. Papa moko alobi ke ngai tobalani na mwasi na ngai, tokomi na bana misato. Ye avandaka na Poto, bazalaka mingi na Londres. Alobi tokomi na bana misato. Bato bazalaka koyebisa ngai mingi mingi ke mwasi na yo abimaka libanda ya libala na bango. Bino nyonso boyebi kobima libanda ya libala ezali mwasi oyo azalaka na confiance te na mobali na ye, oyo akatisaka lit conjugal kobima na mibali mosusu. Papa alobi na kipaka te, mais mokolo mosusu mwasi akendaki na Kinshasa. Na voyage na ye asali un mois. Kozonga tokutani, alobi aza na zemi. Na sepelaki mingi mingi na zemi wana te, mpo naza koyoka mingi mingi ke ntango akendaka Kinshasa aza kozongela na bamibali na ye ya kala, tout ça, mais ngai na nakanga ye te, moyen nalobela ye eza te, eza maloba bato balobaka. Soki natuni ye alobaka, to chéri na ngai, ngai nayebi likambo moko te. Papa alobi zemi epusani, mama aye kobota. Ntango aboti, nazalaki kotala mwana wana, nasepelaki na ye te. Et puis mwana wana akokanaki na bandeko na ye, mais nazalaki confiance pe po bana pe bakokanaka. Mwana ntango abotami, nayebisi mwasi na ye, alobi, mwana oyo aza mwana na ngai te. Mais ngai nalingi basala ADN. Yo pe koyebisa famille na yo te, nga pe nakoyebisa famille na ngai te. Tina ndenge tokozwa résultat ya mwana oyo. Tokobi bongo, tokendaki na hôpital. Basali examen wana ewumelaka mama. Tango totikalaki, mama ayebisi famille na ye. Alobi awa awa balobi ke mwana na boti, papa alobi ke aza mwana na ye te, bandeko na ye, en tout cas, bazosolola kaka na mwa politique. Mais ngai nakangaki maloba, nayebisi famille na ngai te. Tango examen ye kobima, mwana azalaki kaka mwana na ngai. Naye kosenga mama ba pardon, nafuti ye, nazongisi confiance na mwasi na ngai na ndako. Mais nayebaki te ke asa yebisi ba parents na ye. Ngai pe il faut nazonga nake Kinshasa, nake kosolo, kosala makambo mosusu. Tango nakei na Kinshasa, atindi ngai na biloko ndenge ya momesano. Nazalaki na flat, nabengi baleki na ye, bayaki te. Ndenge ezalaka na mwa esengo, namoni esengo ezalaki te. Ye asa abengi bango, alobi, oh, eboki pe makambo wana te, eboyamba ye kaka, etosi tobongisi, eza bongo. Mais bango babongisaki te, batikalaki na mwa haine wana. Papa aye kokende ti na famille ya bamwasi ye moko. Amoni mama, mama apesi ye mbote kaka lokola moto bazalaki. Papa pe apesi ye mbote bien, ba papa bakipaka te, ayambi bokilo na ye bien. Mama na basemeki beti ye kara mingi. Ye pe aye kotala, alobi, ekoki kozala elobi likambo oyo. Ndenge nini bato oyo bakoki kosala ngai boye? Bavandi, mama abandi. Yo oza mobali mabe. Onyokoli mwana na ngai kuna, olobi ke mwana aboti, mwana aza ya yo te. Tango ayaki awa, ayaki kosala kindumba, seke ngai nde nala kolakisa ye kindumba. Yo tango oya omoni ngai, Mama calcule biso bamama ndenge topelisaka to, to mama alobi, basemeki bazoloba, ye mpe ayoki mwa soni mingi, azongi alobi ke mama, eza na makambo ebele ezoleka na kati ya bacouple oyo tokoki kobimisa te. Mingimingi tomonaka bamama babimisaka makambo ya kati ya ndako mingi. Lisolo wana biso tolobi ke toloba te epai na biso bayebi te. Tele ye asa elobi sikoyo abongisi na famille na ye, ngai natikali libanda. Ntango nakomi sikoyo akomi koyebisa bango, ntango nayebisa ngai alobi, ah, nazomona wawa makambo olia olobaka likambo wana oyo te, ngai nalobaki te. Akomi kobenga bango, oyo nini yango bino likambo yango boyamba ye, bokomi kosala boye bango, yo oso obebisi, okomi kokana ngai nakotindela bino biso eloko te, bolinga obebisela ngai libala ngai. Yo moto opelisaki moto wana, olobi sikoyo bango bakomi kosalela maloba oyo oyo olobi, okomi kobaluka o nakotindela bino eloko te. Alobi, mama, ifo oloba likambo wana ya secret na kati ya ndako. Bamama babimisaka secret mingi na kati ya ndako. Okomona mama akovanda na moninga, abandi koloba makambo ya ndako na ye, batongi mobali ti basilisi, alobi nyonso. Papa azotambola seke aza polele na bakamarade ya mama, aza polele na famille ya mama, asa alobi lobi me libala wana azotika yango te, avandi na libala me makambo ya ndako nyonso azoloba. Ezalaki eh, likambo moko ezalaki balekisa yango bongo mpo yo mpe osepeli ovanda na libala na yo na mabe nyonso papa asalaka, yo osepelaki na yango. Sikoyo ozoyebisa bapara na yo, bapara basi bayini papa yango. Ntango bayini ye, yo oso obongisi, papa azotikala moto moko néglige na libota na yo, ezali malamu te. E likambo wana mpenza eh, nazoloba yango na mwa lisese moko boye. Famille nyonso oyo omoni eh, na couple ezalaka na makambo mosusu ebimaka, mosusu mingimingi ebimaka te, surtout makambo ya kofingana. Bafingi papa, akoki koloba liloba moko ndenge osali bo ndenge mama na yo asalaka, omemi mama awawa, bazofinga yo, mais otiki libala yango to ovandi, mama asiliki, azwi kanda. Ezalaki na mboka moko boye, mboka wana ezalaki na mokonzi. E, ezalaki mingimingi na bakonzi kala, ezalaki bato ebele bazalaki omoni suka mbula bakopesa mokonzi baquestion. Bato ata mibale misato basangisi mayele, bapesi mokonzi ke mokonzi ayanola, mpo mokonzi aza motu oyo akoki koyanola makambo nyonso. Mokonzi akoki kozala motu eh, ata bapesi likambo, fo mokonzi ayeba nyonso. Ndenge ezalaki na bamboka wana eh, lisese wana eh, papa moko azalaki na eh, penk na ye azalaki kosala, ezalaki lokola modele na ye. Asali modele na suki na ye liboso, asali na mopanzi, asali na likosi. Ntango azalaki kosala biloko na ye wana, azalaki na bakombo apesaki modele wana. Azosala suki kitoko, asali bamodele wana etelemi, me ezalaki kaka misato. Alobaki na modele na ye wana ya liboso oyo asali liboso wana, alobi ke napesi yango kombo ke koyebisa mwasi likambo na yo ya kati te. Ya mibale alobaki ke eloko ya ndeko na yo eza ya yo te. Ya misato alobaki ke pongi eyebaka liwa te. Chaque jour ntango azosanola suki wana, azopesa bakombo wana. Moto ayebi bakombo wana ezalaki kaka mwasi na ye na ye, meme bana bayebaki te. Alobi ke telema lelo eza kopesa mokonzi bamakambo mpo ayanola na suka ya mbula, ngai nakei kokomisa kombo, mokonzi ayeba bakombo ya bamodele oyo akomisi kombo avant bato. Mokonzi atindi bato babanda kolukaluka koyeba modele wana kombo nango. Bato baluki, etikali 2 jours mpo mokonzi ayanola baquestion ya bato nyonso en public ya bato nyonso. Soki mokonzi akatani, akodivise bokonzi na ye, moto wana mpe akozwa ndambu mpo mokonzi aeshue na question wana. Bandeko balandi, boyeba likambo oyo ngai nazoyebisa bino. Ntango ngonga ekokaki, etikali 2 jours, batindi bato balandi mwasi ya mokonzi ntina mai ya mwana mobali wana. Bayebisi ye, mama, yo ozolala, soki oyebisi biso bakombo oyo, okozala mwasi monene, mokonzi akopesa yo biloko ebele, famille na yo ekozala na pasi te. Yo okolongwa na libala ya nzala oyo, okende epai na bino, oza mpe na mapangu, oza mpe na bamituka, biloko wana ekoservir yo. Me yo olingi ovanda kaka na libala oyo ya pasi, oza na eloko moko te. Mpo na nini yo olobele biso kaka bakombo ya bamodele ya mobali na yo wana? Tala biloko yango oyo, okozala mwasi ya moto ya mbongo, mpo mokonzi akosalela yo eloko nyonso. Mama wana abosani ke mobali na ye soki akweyisi mokonzi, ye mpe akozala mwasi ya motu monene. Balobi motu oyo apesaki mokonzi question, mokonzi akweyaki nango. Mama abosani kaka biso ndenge tozalaka, tolingaka tozala kaka na biloko a part ya mobali, ozala na mapango a part ya mobali, ozala kaka motu moko, ozala mpe lokola mobali, me oza mwasi na kati ya ndako. Mama alobi eh, omoni ya liboso wana eza boye eh, eh, na biso bino kaka moko eh. Balobi mama, yo olobaka nyonso eh, ya mibale mpe eh, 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 balobi tala biloko ozokendesa biloko. Mama alobi nyonso, azongi na ndako. Papa wana na esengo alobi ke ngai tozozwa mwasi na ngai, mpasi esili biso, bazokabula bokonzi oyo, biso mpe tozozwa ndambo. Mokonzi nayebi te, akoyeba te mpo ezaka yo na ngai nde toyebi. Mama akomi eh, oyebi bakonzi wana bazalaka na bamagie eh. Akozala mpe omoni otelemi boye, ah, bazala na magie ndenge nini wana? Sapoati kuna akomi koloba bongo eh, soki okei boye omoni kaka mokonzi ayebi, okosala nini? Alobi mokonzi akoyeba te, ayeba ndenge nini? Yo oyebisi bango. Alobi te, ngai eh, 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 ngai ya bato nalobi na ngai te, nazoloba eh, eh, ngai nalobi na ngai te, nazoloba eh, eh, ngai nakokenda na biloko na yo wana te, baye kokweyisa yo, baye kokanga yo, etali yo. Alobi ah, banda tobandaki tozalaki liloba moko, lelo makambo eza lobi okomi koloba bongo ndeni? Keba na yo eh, osokende koloba. Alobi te eh, eh, nake koloba na kutana na bango wapi wana? Mbongo esekei na pai na bango, biloko nyonso bapesi ekomi kuna epai mama na ye avandeli ya akomi koyebisa mobali bongo. Mobali alobi eh, mwasi oyo tobandaki tozalaki bien, ekomi boye ndenge nini? Na courage ya mwana mobali, ntongo etani, basali milulu nyonso, bakiti, bamakambo, bamasanga, mokonzi alati kitoko, ye mpe alati kitoko, motuka eye kozwa ye, ezwi na baoyo oyo nyonso bapesi baquestion. Atelemi, azalaki na esalo, mwasi alobi e, ngai nakokenda na ngai te, bamikonzi oyo bazalaka na bamagie, ngai nakokota likambo. Alobi akomi kokende na motema na ye, alobi mwasi oyo nayebi te, me nakende kaka. Ntango akomaki kuna na bato azalaki na bango, bapesi bato bapesi question, bakiti, mokonzi atelemi, discours esili, kobina esili, mokonzi alobi lelo nazali koyanola, ngai nazali mokonzi, moto akokweyisa ngai na liloba te, ngai nde nakoloba, ngai nde nakoyanola. Papa atelemi, asali kaka motu boye. Mokonzi alobi koyebisa likambo mwasi likambo na yo ya motema te. Bali alobi nzambe, ngai nakoya abaluka boye, eloko ya ndeko na yo eza ya yo te. Hey. Abaluka boye, pongi eyebaka liwa te. Bakombo yango wana balobi yo opesi mokonzi question ya makasi, otante mokonzi na yo, ifo bakanga yo. Bakangi papa, bakotisi ye na boloko. Alobi e nzambe, napesaki kombo me ngai moko nakoti na piège oyo. Soki nayebisaka mwasi oyo te, ngai lelo oyo nazali boye te. Tala ngai nayebisi mwasi, mwasi akei kotrahir ngai, lelo nakweyisami liboso ya bato. Asali 2 jours na kasho wana, ata moto moko te alandi ye. Bandeko na ye bazalaki na bana. Alobi e hey, tala modele na ngai ya mibale, eloko ya ndeko na yo eza ya yo te, mwana ndeko na yo aza mwana na yo te. Tala bato batikali, nani oyo aye kotala ngai? Mwasi akimi na biloko na ye na bana, ake epai na bango, famille etikali. Balobi akufili, azokende kokufa buzoba, mpo ye ayebisaki mwasi na ye, moto moko te aye kotala ngai. Etikali mikolo mibale, balobi fo baboma ye. Bazoboma ye na 10 heures, ye na 8 heures azolala pongi. Alobi e hey, nzambe na ngai, tala modele na ngai ya misato, pongi eyebaka liwa te, ngai moto nazokufa na 10 heures, awa 8 heures yo pongi nazolala, ngai kutu nazokufa, pongi oyo ezoyeba te ke ngai nakokufa, ezoya kaka nazolala. Bakombo nyonso misato ya modele na ye ekokisami. Yango tozali koloba ke bamama tozala na secret. Secret eza likambo monene. Secret ezali ndako mobimba ozotonga. Eza na makambo mosusu oyo esepelaki, ezali oyoki mpe okufi na yango mpe. Eza na mosusu oyo omoni ke ezali mabe, nakoki koyebisa bato mpo basunga mobali na ngai. Me yoki okozala kaka likambo ata moke pia okomi na yango kuna, e balobi boye, e balobi, e omoni mobali na ngai oyo azalaka boye na boye, mobali mabe, e boye na boye. Ozalaka na secret te. Eza kaka basi te, eza na mibali mosusu mpe baza basongere oyo nyana omona te. Papa wana azalaka na makambo kotonga mwasi na ye, mwasi oyo aboteli yo bana, koloba makambo mwasi oyo azalaka mabe, omoni mwasi boye asalaka kindumba, okoboya oboyaka ye te, me oyebi ke asalaka kindumba, me boya ye, okoboya ye te. Oza kaka na makambo wana, eboye na boye, ebana oyo nazomona boye, engai oyo boye, ena makambo ebele na mariage. Na bonzambe ezalaka bongo te. Zakari amonakaki evenement monene, azalaki na mwana mwasi na ye Elizabeth, bakomi mikolo, me Nzambe amonanaki ye, ayebisi ye ke bakobota. Me tellement Nzambe ayebi ke bato bazalaka na monoko popopopo, akangaka ye monoko na ye. Zakari alobaka te 9 mois ya mwasi, ntina ndenge mwasi aboti nde aye koloba kombo ya mwana azali Yohane se Baptiste. Nzambe ye moko ayebi ke nakoki kokanga banguna, nakoki kosala nyonso, me apesaki ye, alobi ozala baba, akomisa ye baba ntina ndenge mwasi aboti. Nyonso wana kaka mpo abatela monoko na ye, abatela foyer na ye. Bandeko, tozala na secret ya malonga na kati ya ndako, tozala na makambo ya koloba na mosusu ya koloba te. Tala mobali oyo ayinisami na libota ya mwasi mpo na yo mama, aza na ntina lisusu te, bayini yo, me yo libala otiki te, yo moto obimaka libanda. Papa oyo asali ememele ye ngambo. Papa, bozala na confiance na mobali mwasi na yo. Yo oyebi ke abimi, soki oza na confiance na ye te, eboya ye. Libala etambolaka na confiance, etambolaka na maloba te ya kokende kosalisa moto ba examen, kosala boye na boye. Sikoyo mwana wana balobi aza ya yo, ozwi ye lisusu, okomi kaka ye, tobomba. Bokobomba nini? Bokobomba ti wapi? Mabala il faut kobatela yango. Mabala eza na makambo ebele. Nayebi ke nakomi na suka. Nzambe amona biso. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.